basali aussi soki bandeko basali aussi na epeso toli koyoka na kati na radio. Yesu azana bomoi, Yesu azana Nzambe akotikala Nzambe. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, la manne cachée et puissant, notre rédempteur est vivant. Azali Nzambe akotikala Nzambe. Abongwa na kate akotikala kape ko bongwa mate bien aimé. Biso nde to bongwa makame ya Nzambe okukisina bitaka. Yangwana mama to pesio maloba mwasi na Nzambe so zali kolanda biso mokonzi apambola yo. Jésus-Christ est Seigneur, la manne cachée et puissant. Alléluia. Marie de Jésus bozala ki koyoka ngate na ebite so boyoka ngasiko oza koyoka ngate. Jamais maman to ki onde karasiko. Jésus Christ c'est tiboko bele la wana nazo lo ba gloire au Seigneur nazo yemba donc Yesu azana pomo maman to ki oka kasiko za maloba. Rédempteur vivant, la manne cachée puissant, Azan Zambé, akotikala Nzambe, tika kombo na ekumisa ma esanzola mabala na Nzambe, zabolo alinga te, lelo ezali mokolo na adoration, lelo ezali mokolo toyaka kopesa Nzambe ba alléluia, alléluia, na kosenga na mwasi na Nzambe Odette soko za koyoka nga, soki nazali koyoka na bien, mama Elali, soki nazali koyoka na bien, Ninel namoni yo ozopela, namoni elembo na yo, soki nazali koyoka na salanga sine, Jésus Christ est Seigneur, nazaki na kati ya radio, nazo beta tangwa, Jésus na yo kaka bozo répéter, mama topesi yo maloba, donc koko so yalaki, Nangonga o bana na Nzambe Odette salanga elembo mwana nanga soki so yali malamu na radio soki so ezali koyoka na très bien na Facebook nazo mona signal ya Facebook ata mukete je ne sais pas qu'est-ce qui se passe mais Yesu azana bomoy zabolo alinga te masi ya mwana pate azana bomoy na kosenga na bana na Nzambe bo salanga elembo Jésus-Christ est Seigneur, la fils du très haut, Odette Nzamba Pambolo na moni elembo na yo. Bana na Nzambe tokozala concentré baeboza na radio 3W Radio TV Bikamwa. Bana na Nzambe banso baetozali en direct. Ya Facebook Bikamwa soki bozo landanga itozala concentré. Yambo yanga ko transmettre liloba wana bapesi nga mwa minute mketala ngonga nyonso esili kokende. Lelo za mokolo toaka ko adorer papa to banda na adoration mwasi na Nzambe bango mibale babeti tango ba préparer biso malamu siko to kende ko adorer Nzambe yambo ya biso koyoka liloba oyo tata bomiseli biso mais liloba lelo na kasi toyebi yango Nzambe apambola bino nyonso na omona bilembo na bino awa bana nanga je pense que ozalaki kaka kozela to adorer papa na oyo ya minene nyonso ya usifiwe baba usifiwe Mungu Mungu wa milele, Mungu wa huruma, Mungu wa baraka, Mungu wa mapendo, Mungu wa uwezo. Usifiwe Baba, usifiwe Mungu wa Dinabala, Mungu wa Viku, Mungu wa Jean-Louis Joyeux, Mungu wa Osborne. Mina kushukuru Mungu wa Marie de Jésus. Mina kushukuru. Usifiwe Mungu wa Dorcas Victoire. Usifiwe Mungu wa Jean René. Usifiwe Mungu wa Dudu, usifiwe Mungu wa Lydia. Usifiwe Mungu wa Astrid Mbia, Mungu wa Godefroid, usifiwe Mungu wa Chantal Muchipo, usifiwe Mungu wa Timote Mutombo, usifiwe Mungu wa Yvonne, usifiwe Baba. Asante Mungu wangu na pambolio tata na eko kumi sayo na eko eleve kombo na yo nani akokani na oliziba na bamoy nani akokani na olibanga na talo soki na pambolo tera ko pambola nani Nzambe na bamoy na eko pambola yo shiloe Nzambe makambo minene Nzambe radio Bikamwa Nzambe oyo Nzambe abana iner avec Jésus papa na eko pambola yo papa na eko kumisa yo ya minene osaleri biso tata mingi akolobeza te kumama no sako nzakomba Nzambe la ningi la transmettre de ta part na limwa na pikoli monoko nanga masumu na bwaki na lati monoko no Nzambe lobela biso papa to anaposa to adore yo mokola lelo to kwa doro na lolenge bele Nzambe au Pessinga Pema, la Bible dit tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel.
malgré ma Bible tumba ya zabolo, malgré ma lèvre ya zabolo, tata yoza elombe, zamberanga, papa, yango na bete la kaotolo, nalobaka etoza rabi, nalobaka etoza lubwebo rabi kondo, tambwa muti samba cha yuda, zambi mwipeni mwakana chino bukanye balishi bamunye maye, kashama mikuna mile, jinku tumbisha chamakan, jinku zanji kamfumwen, udi zam, nushala nzambu wa kashini chendelel, wewe kinzambu wa Kongo, wewe kinzambu wa RDC, wewe kinzambu wa Bazaiwa, papa wani memeto kumanya kupandisha kwa mkeleng, wakumanya kututwa, wakumanya kututwa nyama kumikolo, fumu ni vidamu kolo, yumani zabul, udi mikolo tukenesha kumanya kukuluka. Toi sangani, toi sakili na fumu. Tu ne vas se couper déjà papa. Parlez-nous Seigneur, car la Bible dit c'est la parole de l'Éternel qui libère, c'est la parole de Dieu qui guérit et c'est la parole de Dieu qui sauve. Nous voudrons t'écouter Seigneur, parlez-nous encore une fois. Merci Seigneur, nous te bénissons, nous t'exaltons. Soyez les bienvenus Saint-Esprit de Dieu, nous sommes préparés Seigneur, ta servante nous a préparés papa, nous sommes remplis par la puissance du Saint-Esprit. Merci papa, nous sommes remplis par la joie. Nous avons la joie de t'écouter Seigneur. Na kombo na Yesu Kristo na lobi. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Sambe zwalo kumu bana na nzambe na keko pesa bino banso ba shalom tozo welela ngonga eseke ibalo bakana kikongo balobi tangu ifreni. Ngonga eseke ibana na nzambe boko limbisa koko so ezalaki na kote ya son ya nga mama na bino donc moyen azala vraiment la communication na Skype na basali ya nzambe ezalaki te bolimbisa kobeta libaku te bien aimé tango bitumba ezalaka bozabola kolenga puisque ya quelque chose eza na moto moko lelo akobika ta mosusu na lola fete yango moni zabolo azali na kati ya kokoso mais biso toza bana na nzambe toza blindé soudé bana na nzambe bana une heure avec Jésus bana bikamwa maloba tata lobela biso butu na moye se blenda biso tomona ka manevre zabolo pamba ata sali zabolo tosi to lenda na lingala baloba to lenda yango na pesi batata ba mama lo sako na pesi mibali o bandimi ko ka moi ça transmettre de la part de Dieu lo sako na s'incliner boso na bilo batata nga na pasteur Théo ni apôtre ni docteur la servante de l'Éternel o babengi messagère. Une simple messagère na kotatola ka kembo atata na bino pe lokuta ya zabolo yango na sans plus tarder bala na nzambe tokokene na lombango puisque minute ngezaka 20 minutes lelo zali mokolo moneno bala na nzambe basepelaka ko adorer papa na ya saleli bango tellement bazali ebele nebete baza ebele yango na tokotika bango ata ngonga tokotika bango ata 20 minutes alors tokokene na lombango. Message na yango ezali message kaka ya ko confirmer que tata sa telemaki tata sa kangoli tata sa bimisi biso na bikuke bikangaki biso ya mabeo tata fungoli bikuke na lola zamba pambola bana na nyonso ba bengi nga journal lelo pona otatola minene nzamba sali na buto lelo pona ko tatola minene nzamba sali bango mokola lelo banda mercredi na katina garde silence. Bandeko babolingo ezali bongo tata lobi na biso lobi garde silence l'Éternel. Bandeko babolingo eza mawa komona lelo bato baso comparer nzambe na bikeko komona bato bako comparer l'Éternel des armées na banzete na matiti baso comparer nzambe na mawa mingi bandeko babolingo na banzungu na milangi. Garde silence l'Éternel. Bandeko babolingo et ali pasi mingi bandeko babolingo soki totali makambo ekomami na kati na Biblia bato bamona ngo lokola blague. Ngana bisabino na lobi la bouche et la prophétie de l'Éternel c'est sa parole. Tango lobi que je combattrai pour vous. Ngai na kondimango parce que il combattra pour moi, il a combattu et je suis vainqueur. Ngatango nyonso mala bino tango na tambola na lobaka je suis vainqueur avec Jésus. Je suis vainqueur avec Christ. Yangona eloko nini ko gêner nga lelo parce que na zangi lipa bandeko ba bolingo na le monsunité moi kokana ngana moi lipa na le na lali avec Jésus na tondi na za plein. Pour nini toko décourager liboso bitumba. Pour nini toko murmurer liboso ba épreuve bien-aimé.
alobi garde silence nana monaka toujours na bi secours kitoko monene eza nzambe yango na sans plus tarder mpona yo moto okotaki ka lelo na bana nanga mi babenga babi mama nalaki na vacances epa nalaki mama nalandi te mama nzambe apambola yo ngaki napesa mbote na ngai nape mbote babenga lelo ebele bazongi na bavacances na mosusu bala liboso akotaki ayoki teme garde silence, je combattrai pour toi, je combattrai pour vous et je combattrai pour toi. Moi si dans Zambé, au cours de la mission d'Orcas Victoire Mokanda, Oyo, Marie de Jésus Melata Mouama et Mouké Mama, Kamata Exode. Exode 14, bandana 13 à 14. Lilobanaye Eko Sakate. L'obézala qui bana dans Zambé na kati ya boumou l'esclavagisme na épreuve na souffrance na misère na kati na Égypte na mboka na Pharaon mais lelo bandeko babolingo ekokoba Égypte eza kokoba souffrance elati yo mimbondo elati yo misère elati yo mobali akei mwasi akei maladi lukama na kati ya nzoto mosala te chômage elati yo séjour réalité na mabelo yo yakide ça fait aujourd'hui 20 ans. Bandeko babolingo 10 ans, rien ne marche. O mekabolo ko salate mimbondo yango wana. Stérilité pas iwapi tala na Bible de Genèse Apocalypse tata lobi stérile à kozala akoyala kate. Celui qui ne travaille pas ne mange pas. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. L'homme quittera sa famille, son père et sa mère. Il s'attachera à sa femme. Mais yo lelo tala mombondo ndenge latayo. Basi bayaka ba pakataka. Mibali bayaka ba pakataka. Mais tata lobi garde silence. Molango bachayo, nzungo bachayo, zambo bakotisayo, et balo bachayo missionné komona. Il contrôle 4 coins du monde. Tokoka moi si nazambe de l'occasion victoire à Kolobe yangateo. Nana komekola kaka metoyo ka emei. Moi si nazambe na pesio maloba. Merci pour pesa maloba. Totali makomi na nzambe na mokanda na Exode 14 tobandi na verset 13 na tango au nom de Jésus. Moïse répondit au peuple, ne craignez rien, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ces jours. Regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder à ces jours. On est là qui Moïse, hein? Mais ce n'est plus Moïse aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est grâce qu'à la bouche autorisée de l'Éternel. Aujourd'hui, c'est Dorcas Victor Pogo qui est monté à Maloubawa. Aujourd'hui, c'est Marie de Jésus. Garde silence. On a dit Moïse, alobi et bon vanda kimia ba Congolais, boko kanga mama la bino grâce na belelio, ba na Congo, peuple congolais, Zambalobi garde silence. Chaque chose a son temps. Il y a un temps pour pleurer, il y a un temps pour rire. Garde silence et comme il dit Kambo Nzambe, leader Théo. Likambo na Nzambe sikwende likambo mo pepe ndezo kita na mboka na yo mo pepe zo kita na bomo ina yo mo pepe zo kita na kati ya bitumba na yo. C'est la bouche de l'Éternel qui a parlé. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Amen, maman. Et vous gardez le silence. Banana Zambé, pas ce ezio lelo ezio pourquoi? Nani ndoko a telemi akolukaka ya konyokola ka otilelo. Ah oui, hein? Et à la bande qui vous soucie akolukaka banana Zambé konyokola ka bango ka dans les vies. Bande ko ba bolingo la personne qui bino témoignage ya Ambroisie. Cousine nanga par alliance. Et ya lelo na baloki bande kondoki ezaka ya butute tango ngana sala ki makita pona Ambroisie na baby sama fugolela nga porta facilité nga tâche na ya na lia bien kaka ye mokoti ndoki na ki pembeni na ye tango balobi akosakana nga mwasi abolole wana zela zui téléphone ya benga nga bolole ye na miso mibalenga na miso mine. Ok, parce que na tango wana aki ne lokote même biso mi balango zeka ya okufa puisque bando ki to testaka yana bato muso ana miso mi balon nzamba sali yango mais akokufa ye moko tata confirmer ngo na liloba na yeo alobi l'ignorance détruit l'ignorance mon peuple périt par faute de connaissance bana nzambe soki liloba vandi na kati no za na silence
système moko te kolengisa yo ozala devant likambo boyo faut calculer ngo bien olobi pourquoi ça ozozwa gloire en nzambe ozotia okozala na kimia pourquoi lelo tokoti pasi bandeko babolingo agitation nzamba pambolo mwana nanga Yvonne bandeko babolingo lelo eloko esali biso ezali nini agitation balobaki basalaki mpo nini likambo oyo boye mpo nini likambo esalami boye bato balingi na kotala gloire ya nzambe te alobi à toutes circonstances bénis le nom de l'éternel bafingaki me bafingaki e bakomi kuna bakoma te bongo bakomi yango na nzoto na nga bien aimé botala nanu lisamboli oyo Yesu Kristo amonaki yo na nga tomoni yango wapi epai oyo kolakisa maboko no babetaki sete wapi epai oyo kolakisa tolo no babetaki likonga wapi epai oyo kolakisaki balatisaki olingbanda motakala na ekulusu asalaki nini mwana mpate nzete ya mobesu asalaki nini Jésus-Christ aki na silence ayebaki ke pasi oyo nakoleka yali pasi ya ntango moke Marie de Jésus place ya ntango moke ayebaki ke épreuve nakoleka ezali ya ntango moke Jésus-Christ ayebaki ke c'est moi la gloire m'appartient je dois souffrir pour avoir la gloire bato balingi makambo nyonso na lopete sans souffrance likambo nyonso koya moi mabe alobi ke pasi bakoloka c'est quoi qu'est-ce que vous croyez bino bobite ke malheur musu pona bien na yo nzambe ntango abi ke serpent azali kuna soki oleki akozilo aswa yo okoleka te akotia barrière. Moi je devais arriver en Europe en 2002 en 2003 je n'ai pas eu le visa nazwi visa te bambongo combien papa nangazana Laurent pasteur Amos il a dépensé côté naaki na somote je disais toujours Seigneur tu es le maître des temps des circonstances mon papa mais les nga na ko na kati ya poto awa Martin azawa na mwana nanga Martin bakotambola na Kongolo azali wana lobi makalanga obika penza soko yaki na ba 2003 na ba 2004 ito bare yo okoyoka ye moko te na kutala bango kete ndeto akoluka yo makambo yo lobaki ba témoignage to ki na colère surtout ko to ito bare to ko bisika nyoso place to kota to bare vous vous rendez compte bien aimé malheur nous se kokoyelo ya libongo te nzambe soka biki ba bongisi danger moko za liboso na ko permettre te yo ba ndomo na ka obstacle et puis yo ko kansolo biki mama e likamuni no nzoka nzambe ayo ba bi mwana nanga tala danger moko mon bondo moko ko ya wana mekeba nga mutu na ko tia barrière bande ko ba bolingo lelo to kweyo to kwe likola nini kaka yake kolinga ka noki tika likambo esalema tika likambo ekenda tika likambo evanda la bouche de l'Éternel est kolobela yo mama ko benga makamno so tu es comme lui ya pasi ya mabe oke no benga oke o mombondo quel mombondo bien aimé est-ce que Jésus-Christ ngaleka ina beta puana eraki mombondo c'était à cause de quoi à cause de son amour. Et la makamsu royolo ya mabe la vie bikola bolamu yo pesa ka nzambe merci loba nzambe vie nangezo dépendre na yo nzambe pambolama nzambe kaniselanga toyembaka banzembo nzambe kanisanga ye nzambe kanisanga ye nzambe kanisanga ye papa nalali nanga ye nzambe kanisanga ye kaniselanga Kanisanga tata. C'est comme ça, bien aimé. Ça a la référence qui toque au papa qui est caché puissant. Dans le Facebook, vous avez Coco Soa. Mais ça, c'est le côté puisque Coco Soa là qui m'a cassé. Attends-moi, mon cœur, beaucoup de choses, on a oumeraki. Là, on a vu le dengue, Coco Soa sur Facebook, mais Kobange le côté. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus a la carte à contrôler à Nyonso. Zabola lingate biso to na tina nete to kwadore nzambe pas nzambe ko tikala nzambe bande ko babo ngoto so ke no yoka lilo bana nzambe kaka toujours na nzela kaya secours ya papa to yoka nzambe o lobela biso ni na sepera mingi na prophète Esaïe na lingake mingi bisakoli na ye to ko yoka puisque temi na biso ezali garde silence. Garde silence. Alobi,
secours na biso ezali etako ya koloba bana na nini na bana na Égypte alobi garde silence éternel combattra pour vous elingi koloba nini hein? Je viens à ton secours Israël, ne crains rien, garde silence. Sikotoyoka Esaïe, car Nanzela ya garde silence. Je viens à ton secours. Toyoka. Moi c'est Nanzambe, je la biso Esaïe maman. Autant que la biso Esaïe, et quand ça m'a l'amour moi c'est Nanzambe, autant que la biso Esaïe 57, verset 17. Bana na Nzambe mokanda oya Esaïe 57 verset 17 ndenge na otaki koloba na bi likolo kozanga koyeba l'ignorance détruit l'ignorance alobi mon peuple périt par faute bandeko ba bolingo toyoka o malobo ezali tango tobebisaki totosi te tolobi Nzambe tika pe bo papa okoloba mingi tika tosepela mwa moke sima kosepela mwa moke mopende o litama lokwa tomate o lelo awapi o tata me yoka mawana ye alobi ne crains rien je viens à ton secours alléluia moi c'est la Nzambe Esaïe 57 verset 17 wana nde na tango totombokaki tango tozaki rejeté toyoka. Merci pour président Maloba. Autant ma première sainte na kombo na Yesu Christ. À cause de son avidité coupable, je me suis irrité et je l'ai frappé. Je me suis caché dans mon indignation et le rebelle a suivi le chemin de son cœur. Amen, maman. Ok. Toboyi koto satata lobi enfant prodige nyoso ya yo kamata mwana nangaye mwana lobi etumba e da kokyo mwana lobi etumba e ne to mona bana poto et j'ai 16 ans maman papa j'ai 17 ans ya oh Monsieur Sabine tata labi je suis devenu responsable moi na 18 fois que nazo moi studio na ye pour la film porno bien akamataka pe mwa batone à côté azo mekola ndenge akotala na telenet okio etumba e bandeko babolingo yoka kuna tata lobi je suis frappé alobi enfant prodige vanda wa mwana nanga na talo na lomiso on se abi tete ngai fona kende tata e asuki ngala vandi nako babenga nguni asuki ngala vandi nako visiter basi misato bien natala bango bien misato mais angana ozakana bitekuteku bongo matembele na yoka te bongo pe na kolia pe na notenali ata mwa epinar tata e ayo kotika ngana vanda akabe ne epinar nalia pe mwa bitekuteku mwa tembele ba tata o bolo bakango e afa podiza bina keyo tata lobi mwana ya bitetete na yoka ote tikana kelena na libre metango akendeki likamwe ko boma biso lelo yango yo e motalobi ngana umeli bona directeur ba il est très baya bale kakanga kalanga e kendo kata danse mama na bilo ketono wana ndengo yemba ndengo kata so tatara moni lobi ngana butie na zu promotion azwaki bandeko moto eko rate na mwana na ye moko aboti e aya kotala mwana na ye awa kana Belgique ndesika babamba ye o batuta ye babeti ye banyomi ye l'état police aya bakamata moto bakende na moto na hôpital ambulance kumba ye moto cadavre les salaires du péché bien aimé moi si kendo kata danse obina moi moke obina tata sepelanga na mata bokolona bini tata sepeli abikamata seve yango kende nango esukelaki e wapi bato balingo tala mosika teo natunenga bisheri ya solo nakende na bina sepela bongo siko tata dina bala leri ya vanda kotala nga mwana ne nako ema l'église nako kata Nzambe nanga danse nakendeli abi je suis responsable je suis sage abi ma chérie tété tu sais très bien que moi je suis un homme sage. Je suis intelligent. Je connais ce que je suis en train de faire.
Yaya tata, maman leki, elenge. Je suis. Landela batudo so ba je suis. Oyo ka sor na ye ndenge basuka kana vie. Mawa. Yango nanga na ebite bande ko nanga longo ni longo nanga liboso nzambe o. Luza lèvre na zangi de longo linga liboso nzambe. To mwa pudele etumba Yesu Masia yakai. Hein? Et loko nini ko longo nanga na plaisir na bolingo na nzambe oyo. Oya saka toujours disponible. Obenge na 3e na 4e mais voici. Je suis là. Oh, quand que soit éteint. Et l'autre. Bande Koba Bolingo. Votre correspondant. Votre correspondant n'est pas disponible. Yebisanga. Mais oh, on a l'air de bengi et tata et ngayo yo. Olobini maman. Bakangi na droite, ngayo na kufungolelo na gauche. Bande Koba Bolingo bolinga nzambo yo. Bolinga nzambe liboso makambo nyonso bo dominer makambo nyonso ya mokili nzambe akotika yo te. Yango na lobi aye, je viens à ton secours. Garde silence, Éternel combattra pour toi. Grâce. Grâce, alobi grâce, alobi Marie, Dorcas, grâce. Et me voici, alobi nango lingo me la poison kufo kufelini ni o mama. Yo instrument solide ngana kota ngana na kota bala nga babika bo komona botala kana kati ya mokili o na kati ya mokili na kati ya mokili bande botala ne ba na nzambe ba kobika. Alobi la repentance sauve. Alobi seul à qui que tu persécutes, à qui? Ya tuni alobi toi c'est qui? Il a répondu à lui, moi c'est Jésus-Christ de Nazareth. Pour Motalobi tata e nguyo ya yo tokeyo ye wana bandi olandaka ye o lelo ye o motoyo tale bela bato ya komebe pa ya nzambe bana na nzambe sans plus tarder toko keleka ko kelela lombango toki mokanda mwasi na nzambe Dorcas Victoire auti otangela biso mokanda kitoko bana na nzambe tango to bebisaki to besi mokongo to landi zabolo tata frappé pas frappe à papa ya frappe kate ye loboko nezeke za likolo no boy zabolo asimbo te zabolo nda ko bebisa biso zabolo nda ko boma biso loboko tata suke za likolo no bo zabolo asimba te mais soki tata longoli loboko na ye mobimba esilio o frappami. Mais le lot ko frappa ma poni poto ke no salela to como futa kande salele tata e mwane kanga e to ko futa kande salele ya obiso polo boko atate selo ngweo me boyo kamoto na mawa miséricorde ya lo biso ki ozongi oyo kweya ndenge to zonga kiwana poso nyoso elekaki kuna emo biso bana bikamwa omoni ndenge to leli to luki nzambe to luki tata to luki to leli mais lelo tata ko ya no la biso e alobi bo leli mingi garde silence je viens à ton secours toyo moi si na nzambe Dorcas Victoire kamatela biso wana mama au Kamatalabiso, Esaïe 57, joie 18. Merci, maman, pour ça. 18 et lobby. Je vis ses voix. Amen, maman. Ok. Alobi na yo ki milelo na yo. S'il vous plaît, maman, nanga matama moke. Joie 16. Kamata 16, maman, toyo kalisu. To sangisango. Na 16 na 18, boyo katata nenga kolo. 16 et lobby. Je ne veux pas contester à toujours, ni garder une éternelle colère. Quand devant moi tombent en défaillance les esprits, les âmes que je fête, je vis ses voies et je le guérirai, je lui servirai de guide et je le consolerai, lui et ceux qui pleurent avec lui. Amen, maman. Alléluia. Okio bande ko wolingo yo katata malamu e mama e yo moto
kotika biso ata mokolo moko te. Zabola mata kita moto alokuta. Nzambe akotika yo na nga te. Kaka ndenga uti olobela biso na maloba na ye. Alobi na tikaki yo. Nga na kotikaka bolingo na nge ya suka te. Amour de l'éternel. L'amour de Dieu n'a pas de lui. Na toutaki kolakisa bino ango. Mbalo eleka tosaki des semaines ya séminaire. Teme yalaki kitoko. La miséricorde de l'éternel n'a pas de limite. Bon kiango. Alobi ako chanja kate. Alliance no ya salela biso memango tine kulusu. Si manabiso konyo kole ko bebi saye o alobi père. Pardonne-le. Yango na beta kasete na binde konanga pe yo ke fukama. Mabolongo sambela nzambe na tango yo limbisi ndeko note. Ata yando ki abomela ki 1000 personnes. Yo limbisa yete yo zui place ya nzambe. Balobino lia na ete. Balobino kabela ete. Balobino ya nanda konote me limbisa ye. Obinde konanga limbis na limbisi yo yo pe limbisanga ye. Toa bandeko bandeko ndoko sambela lo sambono na lola nzamba yoki. Ngana ko bisa bino te bandeko mabolingo. Otala nano mwana mwasona Ambroisine. Eloko nini salaki ye. Tala contrôler vie na yo lelo likolo ya méchanceté, agitation, colère wana yo alakango. Ce qui nzamba lobi atala makambo yo sali ya mabe na vie na yo. Nzamba kamata tala yango yo kobika. Yo ko respirer, yo ko lata liputa. Jean René na nzamba pambolo papa la mone lembo na yo. Oko lata liputa ndeko. Yango ngana lobanga nzambe na bitata. Nako bakisa te, nako longola te. Kaka ndenge yo tindingo lobi, kende ko beta lisolo na bandeko no bae bandenge bafungola ba porta vie na bango ebeba. Kende ba bonga mabatele manga nzambe na sala. Bien aimé. Le pardon c'est une puissance qui libère. Limbisa ndeko na yo, linga ndeko na yo, zala na e bien. Parce que tango yo yini ndeko na yo, tango yo limbisi ndeko note, tango yo zana considération na ndeko note, lo sambone okenda lola te, mimbondo na mombondo na olo bango na zizabe témoin. Parce que nga na yebi ke bandoki baloka ka likolo moto aboye. Moto ya limbisa kate, ona ko sambela balobala nga mama ndoki na boya ye, oloko ya te. Zelaka na avenir okomona mimbondo ndenge kolato ko kwa ka bu ato simbi franga. Zabo le peuple bato bakasaka bénédiction de franga. Botela ba millionnaire belele no ba ba mo boki na hôpital bokuta bana oxygène ndenge ba ko mona passe likolo ya haine likolo motema mabe likolo méchanceté na tango yo yini ndeko na yo bien aimé mais zaba ko yinomba la mokama na mokamati mokama na mokama na yebisa bino makambo solo ba na nzambe. Jésus-Christ est Seigneur. Tosola na mwana nanga valate kongola sana koyokanga. Mama tala me mokona ke na Hollande valise mo bimanazo na pesa nga bindeko na pamboli yo. Elekeli ya bi mama nino na komona nga bise comme ça. Nzamba lo bi to linga ba ko linga bisote. Mais otala mundeko na akola kisa kutu yote ka linga kayote. Il faut mbona malobo mona ndenga zana. Mais baye ko ebiso ezala ke yo kabata ngoko sana kata motema na mama ozanga lipamboli no pona moto mais lingaye la kisa e bolingo sungaye pota monde tango mwana na kosola no mama na ngai webi ndengo zo ya wana na lelo kote mama tala ngela mama tala yo zala ngombemela yeti ye mo na nzambe na yeti bande ko bolingo. Jésus-Christ est Seigneur. Nzambe alobi na biso alobi to fungola mitema. Nzambe alobi alobi likolo amambie mesiko awo kinenga alobi tango yo zongi oye kolela oye kwera makolo atata o. Moi sans nzambe atanya ngo kitoko ya Dorcas Victoire tanga ngo lisusu. Maloba kitoko ya malobonde ya mwana nzambe nyonso. O fungoli motema no pendala motema no na bo solo. Zamba moni ko limbisi okomona kembo na tata. Alléluia. Zamba kombola bino nanga. Nous avons Ésaïe 57 Josué 16 n'attend au nom de Jésus. Alléluia. Je ne vais pas contester à toujours ni garder une éternelle colère.
quand devant moi tombent en défaillance les esprits, les âmes que je fête. 18 et lobby, je vis ses voix et je le guérirai. Alléluia. Je lui servirai de guide. Alléluia. Et je le consolerai, lui et ceux qui pleurent avec lui. Amen, maman. Ako console ou pa ko pambolo na baebali na yo nzinga nzinga bako lela na yo. Tango Bible lobi lela na bo bako lela, sepela na bo bako sepela. Rita ke ko lela, alobi ngana kanga bilanga na Nzambe na omi na kanga bilanga na yo na kanga bilanga bo tango Rita pambola mi. Tango Rita seki. Libotele nyoso seka kiti. Oh yes oyo. Yamona bana na Nzambe lelo ali mokolo na seku. Lelo akamokola adoration pe mokolo ya seku. Seku ya malamu biso to gagner nano et ali seku ya garde silence. OK. Garde silence. Skoto kendo yo ka seku. To yo ka moto amal ya mal chapitre 3 verset 22 à 26. Lamentation chapitre 3 verset 22 à 26. Bandeko toujours na kata secours de l'Éternel. Toye secours. Mais le bien abisso garde silence. J'ai ferai. Il fera. Merci maman. Je viens à ton secours. Malebe de kaskitsapema. Bandeko babolingo garde silence. Moi Éternel, j'ai combattu pour toi. La paix sur Malouba, moi Sinanzam. Merci, maman. Autant ma tata na mukanda na lamentation 3, tobani na verset 22, au nom de Jésus. Alléluia. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Yoka bolingo bolamo na Nzambe tu famille te sukateo et si la kateo. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Alléluia. L'Éternel est mon partage, dit mon âme. C'est pourquoi je vais espérer en lui. Yende bolingo na nga yende motema na yende mon kofi. Yende nga na vande bela makolo na yeo na kangi e kaka be kachinga bitata soko salite na tikote. Webi moi sola kanga ki juge. Alobi juge babengi yo juge intègre. Katalika monanga bi mama kende likamo abi tete alobi mama kitisa motema kende mama dossier abi ezanku alobi non katalika monanga ye lelo ko katalika monanga juge akata kilikamo akata kengona nini na soutien ya nani ya yawe tata lelo bandeko babolingo likamono ya wapio yeyo akoloba Dorcas Victoire Bandela lisusu maloboyo ndeko nanga yo nanga to kaka mwa français o bana mboka kuna na kata RDC bolobi mama mekolela kabiso na lingala mama toke boyoka bola mwa Nzambe boni mwa Nzambe. Merci maman. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Alléluia. L'Éternel est mon partage, dit mon âme. C'est pourquoi je vais espérer en lui. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui. Merci, maman. Alobi Nzambe azana bolingo atondisama nango Nzamba pambolo roi David ye Nzamba pambolo bandeko ba bolingo Nzamba pambolo mo prophète nanga bato makasi alobi Nzambe oyo asala kaminene pa bo bavandi na makolo na ye odetie asala kanango nga Nzambe oyo Alléluia. Alléluia. Nzamba pambola mbiye. Nzamba pambola yo tata epa ozali o. Bande ko babolingo Nzamba salaka na tango ne ko wela te o ko wela te. Mutu kutina ve. Ngwashina munu kutina ve Nzambi na ngekele. Yandike na ngolo ya kusala. Yata sala ngeta munu. Mutu kutini sa venge.
ve. Usiongope. Utoto wangu. Jean-Luc, usiongope baba. Jetue kobanga te, usiongope bibi, bibi. Kabibi wangu kule ku Canada. Jacqueline wangu rafiki, musiongope batoto yangu, Mungu iko nafanya. Ni atafanya. 2017 atafanya, nitaona vile atafanya. Ukilengeneza vya bishi mabara bali kanuchinye ale wani mema kabon wani Jacqueline wani kanuchini kanufejibo wato zambi mumenye kujuka Timote muto Godefra wani meme biya street zambi mumenye kujuka mwimba na wambadi ningenta majunta ninu mwana bukola bwa nzambi ninu mwana butumbi wa nzambi eleni wani mamwende wa bobo zambineza elalie zambineza ya minena dete wani meme zambineza okotambolo kobeta tololobi je suis vainqueur avec Dieu tout puissant il fera bana bikamwa nzambe azana bomoyo mukelengo wa misumba ya bantu nieza mokomona babenga kaeka shomona tout terrain 4x4 somo kinga mama bina zo baka shomona wani mem muluma wa jibaka muluma wa muchima wa kuleja mubantu haleluya nzambo ya langu isanga bandeko babolingo bolamu eleki bandeko babolingo bolamu eleki tozola mukana pe alléluia Jésus Christ est Seigneur. Nakoloba lisusu ni bana nzambe tozo kendo kota na mokanda oyo tozo sukisa na déborder 3 minutes tozo kende na mokanda oyo ya eyano oyo englobé yano na tata pona tina na garde silence, je combattrai pour vous. Moi c'est dans Nzambe Ésaïe 65 verset 17 à 19. Zala vraiment attentif, zala concentré. Et yano wana tango ezokpo ya bien aimé yambango na maboko na yo, yambango na maboko no mwana na ngai mingi akoloba ezali te liloba motuya yo kango zala concentré. Saint-Esprit sunga yo. Oui maman. Merci maman. Tout Ésaïe 65 tobandi na verset 17 n'attend au nom de Jésus. Alléluia. Car je vais créer de nouveaux cieux et une nouvelle terre. Alléluia. On ne se rappellera plus les choses passées. Donc cela veut dire Nzamba lobi na biso azako renouveler. Azo renouveler biso na mosunipe na molimo na nyoso. Nzamba azako renouveler mokili na yo, azo renouveler na kati ya bana no na libala no na santé na yo na nyoso. Alors okomona susu mokili wana ya kalate o ya milelo yo zalaki kolela. Oui maman. Elles ne reviendront plus à l'esprit. Réjouissez-vous plutôt et soyez toujours dans l'allégresse. Alléluia. À cause de ce que je vais créer, car je vais créer Jérusalem pour l'allégresse. Alobi sepela katango nyoso pora makamonga na kosala ya sika. Alobi makamonga na kosala Jérusalem bien aimé za bomo inayo, Jérusalem ezali vina yo, Jérusalem ali mboka na yo, oya bakoko batikela yo, Jérusalem eza mariage na yo, bana na yo, ba projet no misala na yo, santé na yo, Jérusalem. Nazongi selo maloba maman. Merci maman. Et son peuple pour la joie. Je ferai de Jérusalem mon allégresse et de mon peuple ma joie. Nakotondisa mboka ya sikane sengo pe bato na ngai bakotondisa manakati ya kosepela. Je reçois. Moi je reçois na yambian. Au nom de Jésus. On n'y entendra plus le bruit de pleurs et le bruit de cris. Amen maman. Nakati na bomo ina yo bak oko yokaka lisusu milelo teo.
okoyokaka lisusu milelo te opase yaki wapi engai dede o nga dede na kosala ni nzambe mama ye balobaki AVC o mama ye balobaki mutu pasi eloko te o nzambe alobi bakotangaka ata mokolo moko lisusu te moto na pasi to moto na minyoko eloko te nzambe alobi aza nzambe na bomoi alobi ozala moto na esengo ozala moto na sika oza moto na makambo ya sika otambola ngwi mutu likolo koloba ete Jésus Christ est Seigneur bana na nzambe ekolo akoprometre nzambe apesi yo promese abi mwana na nga ata omoni yango sikoyo te lobi okomona yango apres lobi okomona apres lobi kuna omona yo vwandaka na makolo na nga abi vwandaka na makolo na nga mwana na nga nayebi yo uta na libuma mama nonga na salaki mpona bonheur eno mpona malheur luizo abi uta na libuma mama na yo moi j'ai mis l'étoile la lumière la tête et non la quai tu seras mise à part vandaka na makola nkolo nzambe no ayebi nzambe no abi tata il est le grand alobi bana na ngai kolelalela te otala nasepela na mwana na nga fabiabi ayaya aloba nini tala kumseki tala kumamba okio koningana te puisque notre rédempteur est puissant nzambe no azali koyoka otango nyonso butu na moye janine na ngai ye nzambe alingi yo mama nzambe alingi alobi alingaka yo kozala lumière yo kozala témoignage na mokili mpona gloire ya nzambe alobi grâce kokufa te olingo mela poison kufa mponi yo ozala instrument nga na makambo nini otato azoloba me botala lelo 17 ans bien aimé 17 ans boyoka bino boprofite na monoko mwasi na nzambe Dorcas Victoire quand elle prie nzambe oyo ozosala makambo minene na 8000 km 9000 nayebi bato wana te o anga na kene na pale o ezali kaka namonika batata na kati asa ntango na olingo kiboye bango nyonso baoya mama grâce nga mwana no ya songolo boye nga mwana no ya boye toyambani nayebi bango te bamosusu bamatala ngo mama nga na matalanga nango mate na ye na kotaliso ye tala likambo na nga mama yalaki abi likambo na nga ya kiboye ezaki bo mama belokwa na ya soda yo mo bibiso mama nautika meko se présenter na biso lolenge na nga militaire okufa na likambo loka na kata motema abitaka bakata mombondo na kina nga bitata ye lobela biso mwa mombondo yango ata mwa mokeo yesu asalaka makamwelekela kamate nzambe makambo minene kolo na bilembo kolo na bilembo asalaka makambo elekela kabatu nzambe makambo amine yesu oyo elekeli ngaye yesu oyo elekeli ngaye kolo na bilembo ezokitala kata FDC kala mingi te bieleme mopepe yango tovandi kimia tozala silence akosa nano ete o mpe akotikala kokosa te Yoshua Mashiach, il est Dieu. Polo na bilemo. Yango na bana na nzambe, c'est comme ça. Eza prophétie munene mo amoso la sala prière na bina 8000 km nga na ebi bateau. Ebi na bango te oh mama o ayebi te o. Mais Yesu ayebi yo. Nga na nga ka recommandation kende ko ganga nga na kena bani na nga ko ganga Yesu azala bomo masi amona patela bomo papa kolenga te nzambe soka sa tchaki yo elembo alobi yo kozala yo okozala muta ko changer azate papa azate mama libala na yo nzambe tchaki elembo abi ya yo muta ko changer ngo azate auta wapi auta na nora auta na sida auta wapi yo etumbai azate o chaque chose a son temps et seigneur lelo komoko yamona na ko dinga nzembo mwana mobalo Daniel Mbia bikamonyoso na ngonga nzambe alola asalaka na ngonga nzambe o ay bikamonyoso na ngonga yamona balobi naninga kikongo wana kutina ve mutu kutindi sange ve
Ya boya Marie de Jésus boya. Marie de Jésus. Marie de Jésus dit bino kwebele. Mutukuti na fe mutukuti ni sange vena na bangiso zabolo. Un impressionniste mensongère. Moi si nzambe maman aussi lisaki mokanda. Et kitoko mingi lilobo ya suka bandeko babolingo ya Esaïe oyo 65 kitoko makasi. Dorcas Victoire maman so tangaki mukando tina suka. Otangi Amen. Amen. Siko yo nana ngoko yako tinisa yo. Dorcas nga mama bandela su bokanda wana mama pardon mi mama nga bandela su sango yaya. Merci maman. Ayo Yesu amalamu. Nous avons 65, verset 17, tout le temps au nom de Jésus. Car je vais créer de nouveaux cieux et une nouvelle terre. On ne se rappellera plus de choses passées. Elles ne reviendront plus à l'esprit. Réjouissez-vous plutôt et soyez à toujours dans l'allégresse. Alléluia. À cause de ce que je vais créer. Car je fais créer Jérusalem pour l'allégresse et son peuple pour la joie. Alléluia. Je ferai de Jérusalem mon allégresse et de mon peuple ma joie. On n'y entendra plus le bruit de pleurs et le bruit de cris. Amen, maman. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Bako yo kakata mokolo moko lisusu milelo. Okolelelo kotena kotonga mboka sika. Nako bongisa bomoi na yo. Okotatola ke Yesu Christ aza malamu. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. La manne cachée puissance en Nzambe otikala Nzambe. Na yango bala na Nzambe ngongela biso ekoki. Téléphone na biso eza déjà na ligne, eza polele mwana na Nzambe nyonso asimba maki. Oh papa simbaki ye, oh papa monaki ye, kota tatola monene na Nzambe. Adoration mususu yango na bandeko babolingo tolobaki lelo tokoya na action de grâce na biso pona ko adorer Nzambe pona ko talisa ke il est Seigneur. Yango na bana na Nzambe nzela na biso eza polele soko zona na biso pa yo zali ndeko kota benga tatola monene na Nzambe. Jésus Christ est Seigneur, ce qui peut aller mon bondo oyo kisazabolo soni puisque tango to denosaka zabolo to adoraka pe Nzambe. Ezala pe adoration munene. Oui, allô? Allô, mbote maman. Mbote papa. Papa ou bien maman nazo kona sepenza. Papa. Papa. Ah, maman. Papa, pourquoi matisa mwa mbongo? En tout cas, maman, je le reconnais na kota na benga na tube na tatola monene na Nzambe. Maman, en tout cas, mateya na yo ebikisi ngai naza mwana nafandi ana Kinshasa na Kalamu. Maman, en tout cas, ndenge nazawa naza pena nazalaki pena nga nazoyoka eloko moko te papa na nga nazoyoka ata moke te nayebi te Marie de Jésus bozoyoka ndeko aza na se mingi papa matisa mwana moko tozoyoka yo mpenza te aza na se mingi tozoyoka te nga nakoyoka eloko moko te papa. Ok mama nalobi nga naza mwana oyo navandi na nga ana Kinshasa navandi kota Kalamu. Mama tuka ndenge nazawa nazalaki pena grand kulunuka pena kuluna pena donki mutu mabe donki mama ndenge nazawa donki nazalaki pena mutu moso okute na nga na nzela kona kutudo tokobika te okima po si natangi yo foka na beto machete na tubombeli ya mokufa mwana mwasi kutu soki nakute na yo natangi yo na boto yo trusi nasali na kati namoni ba telefone mbongo na zuango soki na zuango bongo na zwi mbeli na kati oyo libele na kati na bandi nango mbangu na tini nango soki natie nango ale natungi yango na tiango bapilipili na mungwa na lia yango doki
nazalaki mpena mutu moko tokosala chaine ngati na kaka na matongele papa zelo nayoki bien te mamare asali nini akamati telefone akamati mbongo nini depuis asali susu mwasango nini akati mike ake na ya ache pilipili na munga akati nini libele soto ya moto e papa loba mama soki nasali evenema na kati oyo libele donc nakokima nango mbangu so nakimi nango mbangu donc natie nango nakotumba yango natya yango pilipili na munga nalia yango donc esprit pena donc mpona lakisa pena ke esprit mabe abandaki kutu koyokela motu mawa te kaka na matonge ndenge basaka mateya na yo ozopesa yango mpe mo badroit okoti ozolanda mamanga mpe kabandaki koparticipe kaka ndenge bandaki koteya ozoteya olobi pena donc moto azondima ya nzambe ya solo akobika mama ndenge na bandaki kolanda mateya na yo antuka mateya na yo mama ezikisinga na ebiso mama na mimitio naza na kimia moko ekoti na bomoi na nga donc na mimitio do makambo wana nasala yango lisusu shilo alleluya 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 na mini kimia moko ekotanga na bomoi mama donc nde naza kutu boye donc nandimaki mpe natiki nga molimo ekolongwa na nzoto na nga donc na comprendre te mateya na yo elongoli na d'esprit wana donc nakoma à l'aise nakoma bien nayeba mpe kite nzambe bazali esprit kokata bato wana nazala nango lisusu te nakoma nanga mala moko nazonga kimia parti kaka na bandako alleluya jésus christ est seigneur jésus christ est seigneur alléluia osilisi papa mama yango wana vraiment mama nakotaki taa na bitena tato ya monene na nzambe na ngai enge na nzambe pena mama papa ozana age nakoki deja trata yango ozana mwasi nazalaki na mwasi me mwasi na nga bazalaki mwasi moka ya motu likolo donc mwasi na nga mpe donc ayebaki dayaki nga mpe na bongo mwasi na nga mpe ari ndumba ye mpe azali na fille moko boyeka ya kindumba kaka mais nazo comprendre te mama Dorcas nayoki ete alobi nini mwasi nakufa alobi ye mpe azali na mwasi kaka azalaki ya baloyenge wana na bavi na bango wana mwasi mpe azalaki moyibi azalaki mwasi ndumba ntango azalaki na bavi wana ya bakulu azalaki na fille moko boye ya kindumba donc ye mpe azalaki na mwasi te sikoyo sikoyo naza na mwasi te naboyaki mwasi wana mpo natindaki ye aizwilanga mbongo ya papa bango nyonso bapesaki na bafutaki ye na mosala ya boyi aye nabetaki ye mabe nasali donc nabetaki ye mpena mabe nakoyisa ye kao donc koboya mobima mpe nabuza na kanda wana mpe lisusu ale namoni batini donc mesha pene likali na kati ye mpe libele lisusu siko papa ntango okataka bato libele boye bakufaka te bakangaka te okotaka boloko te siko okati libele moto akufa te okataki mpe nazalaki mpe na bakisi na nga donc soda mpena koya mpe ye boye na beti domination na nga aleki ngai azwi nga mpe te na abongo taki mateya na yo kaka oyo yango nde ebitisi nga soki ezalaki mama duka mama na nga mama biso tozoka ye te so akomatisa volume ke papa okokomatisa matisa mwa mongongo papa bamama no basala nzambe baoyoko te nalingi nakomprendre olobi okataki mwasi no libele mama na kanda wana to natindi ayimba mbongo ya papa na bango ya boyo mbongo ya papa na nga osala bandeko na nga aza baprogramme ya bandeko na boyeboye na kanda wana nakandi ye lisusu ya kati ye lisusu libele nali yango dorka sibozoyoka dorka oui mama alobi atindaki mwasi nayiba mbongo mpa tata na bango mwasi aboyaki na kanda nakataki mwasi libele siko mwasi anakufa to aza na bomoi
mwasi wana okataki libele ntango ozokata basi mabele bazokufa ube bazobika mama to nakataki bongo donc nga te nazalaki mafu akufa ata nini etali nga te naso nakati bongo na longwe na kini nake na mai wana bandai butu koyoka na nga sora moti siko papa ntango ozokata libela mwasi otie mungwa nape otumbi ole ezalaki monama ezalaki code bapesaki mpona systeme ya makambo nosalaka mama kasi dans l'esprit na ngai bandai kokuma mosusu dans mon esprit na nga pene bandaki kokoma de esprit mosusu otalaka nga moko nde naza boye na mama abotinga kuna ayokela te mawa te na papa wanga na fotalo pe mawa siko papa kimi ezali oyamba Jésus comme Seigneur et Sauveur mama tangu kaka nalandaki mateya na yo olobi ke oyo andimeli yesu na motema na ye moko ndakobika atika mabe nyonso azosala yaki epai ya yesu ntango nakopusa na penepene na ye koyamba yesu kristu ndenge olobaki mama tuka kimia oyo ekota na bomoi na nga mama donc nde naza boye na miniti Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Il est Maman, tout abandonné pour la radio et pas y voir. Considération nyonso. Moi si Nzambe Dorcas Victor azotuna yo radio oyo olandaki yango epai wapi ayokaki bien te. Nalandaki nga naza na kalamu me radio oyo nalandaki yango na matonge obiso na matonge batiaka yango ekoma kovisite so batie yango moto nyonso azofuta mwa droit na ye azokota mpona kolanda mateya ntango sikoyo nga mpe nayokaki bongo na bali mpe koparticipe nazopesa badroit na nga nazolanda mateya atuka mama oui mama alobi alanda yango na matonge batiaka yango avant okota kofuta droit d'entrée. Bana kalamu kuna na kalamu nyonso te ko babar wana baraki nini ba crier la kasusu te mama ouf Nzambe siko papa tango ofutaka droit d'entrée wana ezalaka pona nini pona mutu mokolo esika atie boyoka na babafle ye atiaka pena atie pena na babafle donc atie pena azalaka na baordinateur bamashine na ye nyonso wana donc alobi atie mwa garde de corps sécurité mo na porte donc soko ningo koto mpeseli droit d'entrée na wana bapesi mwa jeton okoti soko okoti wana ndo vikiti na ovani kozolanda mateya mama tokotaka bato ebele tokotaka mpena bato ebele donc tozolanda mateya me mama ngai pena ntongo na bandai kokota nazolanda mateya mama odire nzambe bandai kozela kaka ngai nalanda mateya na yo mama ntango kaka na bandi kolanda mateya na yo mama kinyamba moko ekota na bomoi na ngai na minitio mama kinya moko mama ya kosakana te taki na ya mpe kondima yesu kristo lokola mokonzi mpe mobikisi. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Papa Fukama numéro non na noté yango na kobenga yo mwana nanga na kobenga yo fona tibe papa nanga spirituel oza kuna pona cadrement spirituel na yo lola eza na fête bato lokola babino bonde Yesu ayaki pona bikisa Yesu ayaki abikisa bongo soki ngana kanga monoko ndenge bakoloba nanga na mokili balobi asaklaka kanga monoko makelele lekio boyoka misio Yesu ayaki nango. Est-ce que moi non nalobi ne yamba voyage à poto moi non nalobi na ye yamba misolo yamba vie yamba boboyo kaya yambi nini ayambi vérité. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Jésus ekobimisa bato lolengo na kufa na ténèbre na molili bato bakanisi bondoke saka bakala ngade bako pumbo kendoloka na nga samona ndoke pa ko pungwa mais oyo mwana uti ko tubero ya bondoki ya grave koleka même na ndoki donc ya buto za service recommandé service commandé mais oyo akosala ngo penza bako tala nanu libele apakati nango mbanga kia tumbi libele c'est que tango ya tumbaka libele mwasi parti ya libele wana yoka ngo gusoko pa dia kango na kwanga soki pe mwa mafuta wana yako kango elengi kindoki te misunyo boyebi kaka ya minui
oyo tata akolia mosuna libele na moyo bera butu kendera mabolongo mwana na ngai Dorcas Victoire tofukami Marie de Jésus papa simba loboko nona motema soki tosilisi anga mama nona azobenga yo Jésus Christ c'était ngana ko soutenir yo ko yiba lisusu te osalelo moko te sambe na yo wana na kanali na ngai ayebe onini akosala mpona ntina na yo mwasi na nzambe tokei kotika mwana na sia mapipi na nzambe na loboko na nzambe nzambe alekana kosala tombondeli ozamo okotikala mozambe na bomoi yoyo oyaki mpona bagroupe perdi ya maison ya Israel nzambe merci mobikisi merci mokangoli merci kopesa bomoi kaka elikia na nke nzambe na bomoi merci moyenge ekaneko oyo dimaki etengo na bomoi na nyonso kaka abunga nzela bayepai na yo kolonasa makolo na papa aye korekonetre tazamu etala mpanga na biso aye nzambe kasi na makozoshiko mona ye seigneur likamolobe ezalaki criminel ebaki roi Jésus de Nazareth Seigneur mbona ye mpe bakosekwa nzambe etala moko ya bakufi ye ayebirifie atakala mwana nzambe na ngai azali ye moko te bazali pele kaka na ya lisusu esala makambo nzambe de Jésus Nazareth na kombo na bikambiro kama ofekeza na kila mapopo Seigneur, merci pour la prière. Seigneur. Supambora nzambe n'ingia. Oui, allô? Allô? Bon, bonjour maman. Bonjour maman. Allô? Bonjour maman Grace. Bonjour maman. Maman to papa, bonjour maman. Maman de kwazo kanate. Mama ozo yo kanate matisa mwa mungongo muke mama ozo yo kanate na lobi na pesi bino mbote na ekipe no mobimba. Merci. Amen. Amen. Mama eloko na ye kokumisa nzambe ngai Pamela na benjo a partir ya Dallas. Nani? Na ye kokumisa Pamela. Ma benjo a partir ya Dallas. Ah oui. Pamela, oui. Oui maman, tu peux se voir. Oui maman, mais il faut que nous ayons un autre ramener dans d'autres côtés, mais il y a une croyance de mais. Pamela bengi biso na Viber, okoko benga biso na nini ya Pamela. Mama, prière dans kosala nande pe na zolanda ko nde ko landela kanga ya patira telefone nande ke to ka prière ko sa de mama wala de de na bando banga rendez-vous atende ba confirmer que naza malade mais crédit tam yo prier le batu obi to chamai na ver o prier le mama o prier la kimai na melaki to lala na lali na bitu ni mpe lokola bakoti singa na sali dok na sa diligence moko na moni batu balati biloko bilamba lokola babinganga bajoki singa na vision na bandaki komona po naye kokende rendez-vous bunganga talinga baexamilenga balobi te eza eloko te babi balekisa lisusu mikolo nakei pour la deuxième fois troisième fois ezalaki kilobi mama nde nakei naye kokumisa monene exemplaire ya Jésus Christ namoni nga nazali eza négative naza pas comprendre émotion nanga mama na bino mwana baboya ye na mobali ne Gabi
Gabi aboya Pamela pour la sida bandeko. Nzambe na futoni ni Yesu. Gabi aboya mwana pour la sida bandeko depuis bendele. Azode la butula mwana binzambe na ngaye nzambe. Mama mwana ya kufa. Tata na ya kufa. Tika mwana muke na sida kolina ngoe. Nzambe na futoni ni Yesu. Nzambe na futoni ni Yesu. Nzambe na futoni ni Nzambe Pamela. Bazo sunga mwana na États-Unis basungie boti bazo ya famille moko. Yaya o Nzambe. Marie de Jésus to kumisa Nzambe mama. Marie de Jésus. Hallelujah. Azanzambe ya bomo ya zanzambo ya zokangola zanzamba zo bikisa. Oh Shilo. Oyoki na matoi na biso moko Nzambe babeteli biso lisolo te tomoni na miso mosanto molenge nguyano ezali kopunza Yesu kombono guérison Seigneur pambola matata nani aza lokola yo Nzambe na bomoi nani akokani na yo akomikomisa na kati ya moto Nzambe nganga nini Nzambe akomikolimiza sida lokola yo Yesu o Shilo Nzambe na bomoi tata unganganina kubikolimusa sida Nzambe médecin kokondina kokama kokopesa guérison miraculeuse lokola yo tata merci mama Yesu Masiya netolama tozali Seigneur notre Rédempteur vivant Nzambe ya Solomo Santo. Merci Jésus, merci pour la bomoi opambola ma Yesu. Merci papa pour tonga kondima na biso mukolo na mukolo. Tonga kwa biso na confiance na biso tonga Yesu espoir Nzambe na bomoi. Merci Jésus. Solomo konzi alléluia. Par toi notre Dieu. Yesu opambola ma Yesu kuma menteto na Nzambe na bomoi. Alléluia. Merci Seigneur. Nzambe. Jésus. Merci Jésus. Merci. Oh, Yesu na ngai. Oh, Jésus. Jambo ya malamu. Amen. Azamalamu. Azamalamu. Azanzambe. Azamalamu. Jésus. Merci, Père. Alléluia. Azamalamu. Azanzambe. Fatuma na pesio maloba maman Jésus-Christ Seigneur. Bonsoir. Bonsoir maman, boyo kanga. Amen, tozo kayo maman. OK. Bonsoir ba maman. Na pesi minombote. Na bengi pona na kumisa monena Nzambe parce que il y a un mois de cela papa avait maladie a kufa akoma ekutu malili asalaki crise ezalaki ba période to bando sambela pona je pense esprit des morts tout ça après le sambelaki 2 jours après papa Biki. Alléluia. Fatouma Jésus-Christ Seigneur. Amen maman. Abîmé hôpital, na minute bien. Alléluia. Et puis nangi suna kumisa Nzambe parce que dans une difficulté à retrouver appartement. Maman yo yebi lisonanga Nzambe asali apesinga appartement. Fatouma zo déranger à 24 heures sur 24 dit maman maninga yo soba ko tatolanga te maman mitelenga na kosuka wa balobi papa komi malili akokufa ozi appartement na je appartement yes yo Fatouma ifotobina yo ifotobina yo nanga kasika likamba tata Fatouma mama na suka wapie fukama Marie de Jésus toko pambola Nzambe. Ah maman nenga Israël ozamalamu Nzambe Fatouma kolela. Nzambe mona ki mwana ndenga zo benga par jour 4 fois Seigneur akolela bi mama na kosuka wapi.
Zambo salia minene fato azwinda. Zambe tata koma ki malini alobi baminga nga balobi aza susute to de l'obligation kene na morgue. Zambe afatu moyoki. Zambo bikisi papa. Zambo pe mona nanga appartement Zambe tolo nanga tanga ko. Zambe na bono Yesu. Na malamu kusina lipota na yuda tata. Zambe sekuru zanga jamais na tango na pasi dalika solo Zambe na bono. Nangu mwana moto zalikulu na kusufu mwana pasi azopeli na Zambe na kuya Zambe tamuzi sana Yesu Masia Zambe akika mwana Zambe salata tana parina de tuya vitu na kushilo Zambe na mzae Zambe tika mwana na kuzuku na kuzuku na kuzuku na Rupambu limonene na yetu Zambe Alléluia. Amen. Oui, allô? Ndeko bengi biso na téléphone masqué oza na kati. Ndeko ya Irlande oza na kati. Topesi yo maloba. Bonsoir maman. Bonsoir. En tout cas, maman, grâce à comme on a un trésor, mais peut-être que maman est en train de taper de la macambo la salle de moi. Là, il a gagné en France, il a gagné en moi, il a gagné. C'était plus suffisant. Dans moi, il a gagné, on a pas la vie d'aller. Mais, à ce niveau-là, qui est dans l'eau, qui est dans l'eau, qui est dans l'eau, Mama bozolo kaye nazo ke lokote. Aza vraiment nase. Ndeko na biso tombola mongongo tozolo kayo te. papa. Ngai ngakomona nga trésor mama. Nabengi yo na tubila naza komona nga trésor. Nabengi ya parti à Londres. Ngai ashi na France mama na mwasi na nga. Kosala 6 ans na mwasi na nga tobota ba mibale. Mais ba pamba boye molimo mo ekotele nga na kimati na ngai na kina nga Londres. Na koma na ngo tada kina nga mosusu le ndeko na tanga. Na kozwa bati rende na koma na ndo na sundula tango na kitaba mwasi na pela nyokola e makasi. Ndako na futa na te abenga na ete ndo na sundula na nyokola e boma. Na kuna kotoka ambiance ya nini jo mobo oninga na nga abetenga lisiri mobo abi nalandaka adebikamu ezali na ye na quelque part esika moto vandai na ye batiango bilandi kolanda pase ya wana vraiment ndongo teyaki mama etushanga makasi koyoka nayoka mate ya wana kaka nga moko nde naobengo boye nazonga France nazongela mwasi na ngai na bana na nga totoa na kimia tovanda na kimia yango mona bite na benga na tato ya monene na nzambe wana. Amen. Nayoki kaka mwa likolo bo mwa nini ama mama dokasi bokosunga nga so bolandi mpona prière. En tout cas, maman, abali mwasi. Alobi boye mama. Azalaki na mwasi na ye basala 10 ans. Babota bana mibale, wana bazalaki na France. Atikala kotika mwasi na ye yakene na Londres, akomi kosala ba vie na ye, na ndenge na ye, donc abosala kutu mwasi wana na pana kipaka bango te. Siko mokolo mosusu, moninga na betele lisala radio kamwa, ye pe siko ye koyoka landi matin ne toucha qui est vraiment yango siko asalaki nyonso se réconcilier na mwasi na ye siko azonga bazana mwasi na ye azwi kimia yango ye kopesa nzambe mer. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Comment on a le trésor hein? Oui maman. Trésor maman. Papa trésor, bongo siko moi sino bozane wana siko papa nanga koki meme ko confirmer au Seigneur pardon. Maman. Bana nde balali. Bongo moi sino azawana te. Madame azali ye, toi madame ye. Allô maman. Ok, maman. Oui, maman. Merci beaucoup, maman. Merci.
yeye na wewe. Jésus-Christ Seigneur. Papa. Maman. Yakandenga ndimi mama. Lokola mwana malamu nzoka zabolo. Yesu abikisi yo tika bo zabolo. Parce que ndenge ezali wana papa na ngai ngai nayebisa yo. Est-ce que osoyambi Jésus comme Seigneur et Sauveur? Okotaki prière akosenga pardon? Osengaki moi sino pardon? Osali elembwe pa moi sino olakisaki mama chérie limbisanga? Osali yango? Alobaki yango mama. Osalaki yango nde naza. Opesi ye cadeau ya pardon? En tout cas, nasengaki ye pardon en plus napesaki oyo Seigneur napesa ye. Siko moi sino ye pa sambela. Tango komi otuni ye alobi lelo ni na sala kitango yo ye oyeka mbala moyo ko senge bolimbisi otulaki otango bo landa radio moi sino na sengo ye pa zo linga mateya asambela ka kuna epai boza na église ya na église moko akendeki. En tout cas maman ye moko zoka alanda na mateya na yo makati zo ye asambela eloko etangasinga kutu yango ata nazobeti yalobi awa mateya mama ake atanga lalanda makati adi oyo bapriere mama ake akozosaliki yo ezolilanga naki yo justement tuke eloko wana yango pezonga pezonga. Amen papa. Papa nayekokumisa nzambe wana nzambe obana Jésus-Christ est Seigneur. Il est Seigneur. Zamba zana bo mwinde kona bisa Irlande zela muketo oro yamba yo. Mwasi na Nzambe Marie de Jésus zana motuna kotuna papo Dorka bona motuna. C'est maman motuna ça te nde motuna ke soka yamba Yesu ayano te soka yamba te c'est le moment yango yamba Christ. Papa o yamba Jésus comme Seigneur et Sauveur. Nanu te mama. Ah bo vanda bo fuka mayona mwasi na obo yamba Jésus. Merci maman, toza ya kofuka. Olobi Zambe na bomo. Zambe na bomo. Bino mibale na mwasi no ka yo mtoko ba mwasi na loba te Zambe na bomo. Zambe na bomo. To yeli boso na yo. To yeli boso na yo. Ko yamba lokola mobateli pe mobikisi. Comment comment la biso na buku na bomo. Zambe tozana posa ya kozala na yo libela timo kolona suka. Merci papa pour le comment comment la biso na buku na bomo. Merci papa pour la kolimbisa biso. Merci papa pour la kolimbisa biso. Dorka Victoire Marie de Jésus totomboli mungongo tobondeli pona bango. Mokonzo kala mostiri ya kosi na libota na yuda le roi des rois. Merci mokonzi kembo mokonzi na mawa. Merci pour être pardon, c'est une bonne libération. Merci pour pardon déverser la bonne merci Jésus. Alléluia. Merci Jésus. Bana Nzambe tosuki bongo lelo pona lelo en tout cas bokolimbisa tosuki bongo. Ndeko na biso bengi na Viber topesi yo maloba oza déjà na kati. Papa José salanga elembo mwana na ngai soki bruit ezali na kati ya
ya soki buweza na kati ya nini salanga elembo topesi yo maloba yo mtoza na kati ndeko bengi na Viber. Bonsoir maman grâce. Topesi yo maloba. Ngai moto oyo na tubelaka moto na tubelaka oyebi nga te bien moto na tubelaki semaine passée oyo nazalaki kozwa bana basi naozwa bana basi naolomola mpumba poile na bango ya se naoli yango mama ndeko azokana te naolomola bapola poile ya se naoli yango naoyoki ata moke te papa kokoloba makasi ozoyokana te. ngai moto na tubelaka semaine passée ngam na tubelaka semaine passée boyoki nga sikoyo Dorka boyoki ye sikoyo ayoki ye ok naza olongola bana basi bapoile na bango ya se naoli yango so nalongoli bongo naoli yango isikoyo Tisiko kolia na banda kolia ngo bongo. Wana so tubela te papa. Kota na makamu mususu ko papa na ngai. Wana so tubela ki esali nini? Ozo continue su kolia ngo na pongi. Parce que so tubela ki na bisako elekaki. Kasi yango sikoyo tellement libumo zimba nga makasi na tamboli pena solution te mais prière na onde ya vendredi. Hier no pena vendredi ndem tesali kunda nakota pena nakumisa pena mone na nzambe. Donc tellement libumo zimba nga makasi na bameni nga l'hôpital na komi koyoka lokolo lo mo boye na mongongo eso matangai. Aye kusanza siko na santi bulu moko kuloka babulu lokwa mu tennis lokwa bula tennis lo moko ndengwana amba nganga kutu bazoko katena kwa analyse ngo te ne kwa koza lo ni e ba comprendre kai la prière na yo wana vraiment na comprendre te makamona mobala ko lo bana comprendre ngo te na lodi boya Nalobi boye ezangai mwana mobali o na témoigner pas Jésus nazo comprendre te boyoka kiye ngala oyoke loko ata moko te yaya Mama yoka se voilà oui Mama rina puso malo te mama ngala yoki azako katana zande ko atémoignaki oyo mama amekaki ko répéter yango vendredi oyo azako lia matiti ya nzoto abasi alors alobi ke sima nango pasi ekotelaki ye na nzoto alors pasi wana ekotelaki ye mokolo yaki likolo ngoma mokolo akotatola wana ntango natuni eloko nini etindi osakola makambo abi libumu ne ezovimba abaki maladi libumu ezovimba esali ballon libumu Siko ballon wana maman on dirait azui délivrance normal le bita prière na oya vendredi yango wana sima tokite ye moko alimbola ngo malamu papa na biso poto yoka bien yango na lobi pena de ti esengo na kana ngo na ko bomba ngo te ngambe pena grâce asaleli nga penga kamo yango moni siko na koti na dénoncer vraiment moni na ngambe na yo en tout cas pour asaleli nga vraiment na minute on na oloba na obo libumo songi pla donc na songi papa yo ko dénoncer munela nzambe oye ko témoigner ou bien ko dénoncer o dénoncer kizabolo lelo lisusu ko dénoncer na ko témoigner maman na ko témoigner amen c'est peut-être mais le kinga mingi yango moni penza donc ni na zabu na zaka joie nzambe la bolingo amen donc eloko ngo za na obimisi yango na ndenge ya diare be na ndenge ya kosanza na ndenge ya kosanza amen amen tozoyoka yo papa donc yango wana vraiment mama Gracia namoni pene loko opesa nzambe na yo te yango moni penza ke tenadi te na kobomba te en tout cas radio bikamwa tena bokende ka liboso donc boumela
on est là vraiment pour en tout cas ceux qui inopétés étant sous des dos sont amatés donc vraiment dans ma songadino on est là radio du Kamwa et ça la toujours à longue aussi donc on a voulu ah ya on a vraiment apporter le bongo papa na lobby qui radio du Kamwa vraiment pour qu'il ne cas liboso pour qu'il ne cas liboso pen de liboso et le reprenant le désastre n'a pas fait le bino ka ba fleur mais pour continuer à consommer de la peau na biso maman grâce à vraiment continuer à consommer de la peau na biso pour ndambe ataka biso toujours le boko donc vraiment dans une minute au pena et c'est on pena zone na libota donc c'est bon donc ndamba pour misa makara donc ya ngwana na kaka na setela kaka donc na benga dino na pour misa ka mone na nzambe kaka amen fukama papa fukama toko bonde la pona tila na ko confirmer likambo tata no sali na bomo inayo azwa lokumu likama moneno yo tikali nango action de grâce moneno ko rendre ka ko kumisa e ko pambole ko neto la itango no subutu na moyo toke ko kumisa ensemble Mon santo na Israël to e ko pambola yo to e ko kumisa yo ensemble tika ko na we kuma sanzo la neto la mano Yo sali Seigneur, merci Nzambe banson Nzambe azali malamu boko limbisa biso pardon Nzambe azamalamu Nzambe azabolingo ayayao. Allô maman bolimbisi maman. Maman nazana requête mon malgré les hommes ko la requête teza pasi tozana ndeko moko mobali maman akweyaki asali AVC siko makile matie na mutu bazolinga siko basala intervention ya opération na mutu yango to sengela mawana Nzambe sembola rikolone donc azalaki na mwasi sikoyo akotaki mobali na ndaku apresentaki etake cousin bavandeki na mobali wana bazaki malamu pe babandi kosala ba faire ensemble mais mukolo sokoyaki ko apprendre kaza mobali ya mwasi na ye mwasi pe mukolo bimaki na ndako akeko continuer libala na soit disant cousin siko passe wane kotela ndeko apikaki crise mama sikoyo aza pena neta moko critique donc to ezosenga kaka intervention na Nzambe yango to senga mawana Nzambe mona ye Nzamba kile mawazungisa ye na bo pe en bon état maman merci maman merci beaucoup mamie merci likamona na kasande komo so sabe nga na moito bondele pona ngwa ifsenga ka textuellement ndengo zolo wana ndeko Allemagne ndeko ko télévision ya France numéro suki na 61 zela mama tozo bondela toka ndeko pona sina kata ki me ya violer royaume du ciel za pona ba viola to pesi o maloba ndeko bonsoir maman bonsoir maman oui maman ndeko na loto ki ne fete ni tata ki na ngai na ke ko compagnie to kunda moto ali ke to compagnie to kunda bino moko pardon ozo yo kana pensate meka ko kana radio no kule zo sala retour na bibo ya maman bonsoir na bien na France mo teki ndoto mo ke kalibina ngai ke ya ke no tika ngato kunda ndeko nanga ito na monda ndeko ya camarade ya moninga ngai ngala tena tena kutika nyoto kunda tebo ke zino moko na boya kina jenga choto bondela ki siko vendredi kina fini kina fini si fini na tongo na ki tena mai na pestio bondela ponango siko tena zongi na ndako mama tukomika na matika na mbeta ba 10h na bandi kolenga na bandi ko trembler tout me faire un passer na lingo ka maskele te na ngi mutoko na ngi loko te to na zo ra bien te na juto de quand même ni me simba rati si te comme na ba pourquoi
nakomi kosanza mama nazokoka soutenir kotelema nazokoka kotelema tozoka kotambola te naye kobenga bapompier baye bazwinga bakendanga na hôpital bakomi nanga na hôpital kuna afana ke na melai na mai na meli mai apazwinga toke na bango na kosanza kosaka na te mama nakomi na hôpital kuna baluki eloko osalanga po bamoni yango te batoyi nde partout bamoni eloko te ape bayoki nanga po ifaut tobenga mai na mokongo toyeba soki oza mélange soki parce que ndenge ozoka motu parce que nini akeyeli te mpe lumière te il faut toyeba toyeba docteur aliboso ntina tonga na mokongo akoki te yani kala ntina tonga desa akoki te yani satonga ya ntina tongaka boye babembi mai bape kotala bamoni eloko mo eza te ki eyi kokóma na ba 15 heures ya dimanche nde baye kobimisa ngai naye kozonga ndako yo nabengaki yo bina ngai nakapeta 40 minutes mais nakonaka te nazoki osuti yango mona alaki kutarelaka te nalamuki nalandi yango nabi nabenga naosalelanga priere parce que nazokalkola bien te tout ekiti na ekosalanga bien te na kati akeye nazokoka nakeye letiki ngetaka malamu mais siko mama yo yokaka te ntango nalobaka ke soki omeli mai kosanza kanga motema bademo wana mpo batiola bademo incrédile baka bakobundisa basala basystème douleur awa c'est la délivrance nabaka soki ozoka kosanza diare nini komelakisi te eloko te zala kaka wana ti omona boyo okendeki obengaki ambulance kwani bakotia bafonction lomber wana esala oyebi ke soki erate tongani ekotima bokomi handicapé ovandi na kiti libela nayebaki ndeti mama pasi olukaki nakoki te nakokasi zabona mosusu yo oyebi te ndemo mosusu mpo badeloge ye abima asalaka bascandale badega ya somme onga yo ke na monganga bamoni eloko amoni eloko te mama zwa mai ofuka mosimba mai nena lokoka to togondo fadel mama Docas Victoire Marie de Jésus tobelela liziba eningana mpo ye akoti akwei na kati ya liziba oyo nyonso twana dragon mutuna eza écrase mokili kaka ndako ningisa liziba ekota etoka yakita mbutu ndenge farao akitaki na bibundeli ne nyonso etyola tobondeli na kombo na yesu Seigneur mon Dieu, nous voit Jésus, c'est la macoulon, et nous soyons à qui la c'est la macoulon, oui, assis, tourne, Dieu m'a pas chez Patata, Zamé la Maï, la Papa Nangai, Tamé de sortir, Jésus, la cassette, dans Zambéo, et dans cette année, Jésus, le centre des pays, Palanga des Sango, santé des rétabli au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Zambé pour tout ça. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mena mai wana kombo na Yesu mwana ngai Jésus-Christ Seigneur. Ta oyoki secousse ndeni kobanga te to rédempteur vivant. Amen. Amen, maman. Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur vivant, bala na Nzambe bino banso de partout bipai bozali. Tozali kokende na mabolongo, kokende ko adorer papa. Kende kopesa Nzambe, merci pour na minene nyonso tata saleli biso. Kende na ko élever komone papa na ngai José mwana na ngai kuna na Allemagne soko zoyoka ngai. Nasengi na yo papa soko zoyoka ngai moyen ezali sala ngai elembo namonaki sine. Elembo salaki nga sala ngai elembo soki changement esalami. Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur vivant. Nakasi makelele yaki na radio parce que nazalaki kobina basinga ezalaki un peu dérangé. Nakanisi yango na papa esalaki mwa kokoso wana mais nabongisaki après ce qui est ça c'est bon salanga signe. Jésus-Christ est Seigneur.
notre rédempteur est vivant. Merci Seigneur. Bana nzambe ban sokolimbisa biso ndeko yo bengi biso na Hollande numéro esuki na 74 tosi tokangaki nzela ngonga ekei to débordé kende kala mabolongo papa to adore nzambe nzambe ayebi likambo no ata mardi okomata na ngomba nzambe asa ayebi asa amoni yo. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Tokei kotombola maboko na biso na likolo bana na nzambe tokokende ko adore nzambe. Tokende ko adore nzambe na biso po etaza malamu oyo akosala likambo ya bobobele ye na kati ya bomoi na mosusu azali te. Yango wana tokende kopesa nzambe merci. Tokokende ko adore bandeko babolingo to rendre nzambe action de grâce et adoration et remerciement. Mo santo na Israel ekosi na libota na Yuda. Zambe na eko adore oko kumiso ko pambolo pona minene osali kati na biso Zambe. Tata to bandaki na yo osali ya minene. Lobezalik mokolo monene. Oba shene kweki mimbonde kweki tata. To eki to adoro to kumisa yo. To kumiso to lobe to zansambe. Ozali nzambe ovandi likolo na sambo na kiti na bokonzi no tata ovandi nzambe mokili na sia matambe na yo bandoki baloki bazo bundisa biso na sia matambe no shilo nzambe obimisi biso na kata ba prison démoniaque obimisi biso na kata ténèbres obimisi biso na bibale na milangi na banzungu na mabumu ba nyama obimisi biso na kata balo établi na sorcellerie familiale tokangola mizambe yango naloba nini bosantu nzambe merci merci tokomona nkembo na yo tata tika mwana no moko na moko ya bikamwa ya iner avec Jésus nzambe aloba merci tika mwana no moko na moko ya radio bikamwa aloba merci merci po bayaki nzela moko bapalangani nzela sambo merci po kotisi restauration na bamariage nzambe santé maladie disparaître osali ya minene nyonso ezalaki condamnation attestation de décès certificat de décès nzambe nanga o déchiré pour concevoir séjour de la mort nzambe obimisi bana no papa okweyisi mimbondo ya kufa merci kolo merci pour la mariage restauré merci tata pour la stérilité kwei bana no toboti nzambe merci tobali merci nzambe misale zwami merci chômage kwei célibé kwei blocage, c'est palangani. Merci pour la guérison physique et spirituelle. Toko pambola yo, toko kumisa, toko netolo po etozali nzambe. Obala ina bisolo kola alpha, osuki na bisolo kola omega, toki ko peso merci na kombo na Yesu. Moi si nzambe Dorcas Victoire okozwa libondeli ya kokende ko suki samilu na bisolo nge to bandaki, penenge toko suki sa na peso maloba moi si nzambe. Merci maman, topesio merci kosina libota na yuda nzambe na bomo nzambe bikamo nzambe monene éternel notre Dieu. Alléluia. Nzambe tika yo kumisa mo sanjo la moneto la mankolo koyoka makambo amine na koka moko sala butu mo ekati na biso Seigneur topesio nini topesio merci Jésus. Merci nzambe pour la kobimisa biso na katina ba condamnation na mobondo elataki biso Seigneur mon Dieu. Nzambe merci Seigneur mon Dieu mon roi Jésus pour te lelo nzambe yo lobeli biso mokondi. Olobete nyoso twezaki akobeba katina biso yo komisi yango ya sika Seigneur. Yo restaurer biso nzambe, yo créer nouveau ciel likolo na biso tata, yo keli nouvelle terre pour na biso nzambe na bomo. Olobete to kotambola na chanda le grâce tata nyoso katina biso tate komi ya kubonga ya esengo tata to pamboli yo. Merci Jésus de Nazareth pour na loboko no nanguyo zako sembola butu mo tata. Merci pour na milimo ebelo zako kangola butu mo nanzela na radio pe nanzela ba umbu no nzambe. Yango to pambolo pour na maloba no zako franchir biso Seigneur notre Dieu. Yesu joie lo kumo éternel notre Dieu papa. Merci pour la guérison. Merci pour la délivrance. Merci pour la restauration tata. Merci pour la manso sali Yesue. Kumba mabutu mo na katina bikama potoza mokonzi nango nzambe. Joalo kuma dona Jésus. Yawe libota na ona maboko no nzambe na bomo tata. Tika mae manso biso tozwi poso mobimbo lobeli biso vanda katina biso nzambe. Yawe kota kobanga no katina biso nzambe. Sunga biso to garde ba délivrance ba guérison peto tambola na crainte no nzambe. Maloba no elata biso butu na mo tata bisika nyonso tokuta minzambe. Tozale longo no Yesu Masia tata. Oza mokonzo kotika la mokonzi. Pambola
canal oyo utiliser nzambe ba umbu no utiliser Seigneur poso mobimbo lobeli biso tata nzambe fulu sali susu Seigneur mon Dieu boanye ko wite pa no tondi sama nzambe force ko wite pa no tondi sama nzambe na bomo tata Yesu telemo nyoswa ko teleme na ministère au Jésus azo teleme la radio Facebook on a spirituel na physique nzambe akutana na mopanga no éternel notre Dieu papa pote yo nzambe Osamo konditata, de l'autre ko rendre action de grâce pour la bienfait na yo, ba merveille sans nombre za coopérer butu mo ekati na biso nzambe, toza reconnaissant ko remercier koloba ete tu Dieu. Oza nzambe kumba ma Seigneur totiki tango na maboko no tata tolingi to pema yawe yondo pema na biso elongo Seigneur mon Dieu. Merci Jésus, merci les saints d'Israël, merci les puissants de Jacob parce que tu es Dieu, tu resteras Dieu makila no zinga biso zinga ba umbu no zinga nyonso abomo na biso papa tolala na sena kimia na kombo na Yesu Kristo molimo na nzambo zwa contrôle nyonso Seigneur mon Dieu mon roi Jésus nzambe eloba kinanzela mo umbu no tata obeta kimbele te tota action de grâce pour na ko soutenir tata mo salon nzambe nganebete molimo na nzambe yo so siliko simba mitema na biso nzambe na bomo yonde so fungoli bikuke Seigneur mon Dieu yonde so pamboli biso Seigneur mon Dieu afin que to quoi ko rendre papa action de grâce Seigneur loba kitata to pesio merci Seigneur parce que za recommandation utie pa no nzambe na bomo tata mo umbo no inventa ki ngote nzambe eza ezo confirmer ngo lebete Seigneur to na action de grâce na biso pa no nzambe Yesu yango toza ko pambolo mokonzi te bete nzambe koko kisama pona gloire na yo Ozanzambe lelo lobiko na lobiko okumbama osanjolama au nom de Jésus to bonde to lobi merci Seigneur gloire et louange à toi Seigneur merci Seigneur merci Adonai merci l'homme de Galilée merci Jéhovah Rabbi Jéhovah ici Azanzambe mokonzi na kokamwa Azanzambe kotikala nzambe Azanzambe alléluia Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Rédempteur est vivant. Il est vivant. Caché puissant. Azanzambe. Très puissant. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. La main cachée puissant. Bana nzambe banso na keiko pesa nzambe merci na keiko pesa nzambe abandaki na biso po ya suki na biso. Topesi et merci po etaza nzambe malamu. To élever kombo na ye abandaki na biso lokola alpha suki na biso lokola omega azwa lokumu pe tazali malamu epai ozali tokobetela Yesu maboko betela ye milolo kumisa ye pambola ye Amen. Alléluia. Azanzambe. Ah. Amen. Azanzambe autikala nzambe. Bana na nzambe ngala na esengo. Nga mama na bino na esengo pete azamwana na motote pona kokosa. Sikoyo yoso koza na esengo tokomona acte. Liboso tata na yo e to rendre action de grâce. Action de grâce na biso ekosala malamu. Parce que action de grâce na biso ko soutenir radio na biso tokoma indépendant, tokomi na radio ya biso moko, mutakoya ko samisa biso azate, tokofuta moto te lokote yango na donc faut passer la biso site web ya bikamwa ye moko tolongwa na Air King. Wana soko pelisi boka radio bikamwa. Elle souste okuna bakata ki ezala ki ya pona yo nanga. Topesa nzambe merci. Ata omoni te ezala na kondima. Anga ye botala mwana nanga otobenganga. Nazala double mwana aleli bandeko babolimo mobale aboya ye. Na bondeli mwana mobali nga bi papa na situation malamu ta sérieusement malade. Na kosangisa souci oko kimeneta na kokufa. Cet homme est parti. Je suis resté avec cet enfant là bandeko depuis bendele. Lelo boyo kibino mo makamuzambe asali. Yaona kwa bisande ko nga nyoso yo bacha o maladi balobaka esi la teo komono se ko daye oli ampao. Baloba o selibana o yalinde boye ko non. Jésus-Christ est Seigneur.
botala ndeko nanga mwana nanga litato leo ngana nango penza na ko sepela na kolala na esengo na omona ki solo radio il fallait que yala ya ndeko na biso azalaki mobomi Jésus aye pour la bataille lengo na bandeko miracle kobika na sida c'est bien bon mais soko tiki likambo ekumbaka sida te kozonga lobi mais lobi kwa kobimisa moto na ténèbres bandeko pe azwi décision Zamba pambola bandeko nanga nyonso bana nanga kuna na kalamu na matonge na kalamu na yebi nanga kaka nakutana na bana na babisi awa na bani mama Grace mama Yonde tina bakatanga ekoma na babaraka na batela bango babafle bakota kakoyoka liloba Zamba pambolo ndeko nanga mto bimisaka ordinateur no libando otie micro otie soki bani batia bafle bato boyaka boyoka moto nyonso aza kobika ndeko na ngai opambolama soko ozosala ngo mpona bolingo bato bayakoyoka liloba mpo mwa pata bokosomba carburant botia groupe bato balanda c'est bon mais soki olobi ekomi commerce yo teka nde mpo ozwa franga wana nde babe o mais soki eza mpona liloba bato babika pambolama papa mama bana betu bonso kumbujima ekukananga banduku yangu bote mweye muko naita batu bakuye munatia ordinateur mabafu njo batu bakuye basikie oh Mungu anubariki Mungu anubariki bendu ke kuna na Kikwiti bendu ke kuna na Chikapa na Tembo na Kaungula na Kaemba na Kwangu bantu ke kuisa bowa lingana zambi kusakumuna beno zamba apambola bino batue ndinga kolobe aliteo bande konana lilo bande yopoza na Hollande ozana Paris ozana na wapi na Swede lenye mama bobo na groupe nono mama pambola malili lili nanga mboka yuke kuna na bande kono tipi nyoso mama boka koswa Zamba pambola yo ninele nanga ye Lydia bino pekuna na mboka France zamba pambola bino Churchill Jésus Christ Seigneur mwana nanga ye na mboka Hollande na lobandege nini zamba pambola yo abenga konga na lobi les Chinois Zamba pambola yo papa nanga ye Zamba pambola Marie de Nazareth na mboka ya Canada Zamba pambola papa mabisbino na groupe na bosala te mwana nanga bamoe na Toronto na bosala te Jacqueline nanga na États-Unis Dede na bosala te tellement boza ebele bana nanga Marie-Louise boza ebele que le Seigneur vous bénisse bon na bosala pete Astrid na mboka Norvège kuna mama na ekipe no mobimba na bosala te mama Karo kuna na mama nanga mama mwana nanga bandeko kombo ezokimanga kuna na mboka Irlande Nzamba pambola bino ekipe mobimba na bosala te na papa Jean Masepula président mon président papa pa yozali Nzamba pambola nga na bengaka yo Jacob Nzamba pambola yo papa na ekipe no mobimba Zamba pambola na Suisse na bosana te nene papa Miguel Mick bino nyoso kuna bana nanga Nzamba pambola ekipe kwe ya teo mwana nsuka na Hollande mwana nsuka na yoka okala mwana nanga na ekipe mobimba kuna bino nyoso Nzamba pambola Papa Sylvain, Papa Congolo, Sylvain, Wani, Mukelenga, Akubenesha, les Chinois. Zamba pambola bino tellement bosé ebele bongo na kati na mboka Belgique. Na bandina na ye moko na bengaka Sofia. Zamba pambola on équipe na yo nyonso tu mobimba na bosala te papa le mama Jacqueline, Louise Mbashina munu na bosala te Meje Marie José Wani
aya tellement vous ebele so la bi bande ko la susu batanga ya pasi musu batanga tout monde alobi point nini ko nga batangi nga tellement vous ebele Clémentine équipe mobimba bana nga tellement vous ebele mona ka mama bosani nga point nini mama elali na papa lube wana nde ba pionnier Nzamba pambola bino e Janine wana bana Belgique Janine Nzamba pambola bino bana nanga. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Kobo sanate benga mama tia loboko na yo action de grâce moi si na Nzamba sala ko sala ngona prière to s'organiser et na mona nanga mo binanga mama tango lobi pola likambo na nge tungisi nge salinga pasi mama nanga. Nzamba pambola yo papa. Le premier il m'appelait maman na yo ki pasi Nzamba pambola yo ngwana bande ko ba bolingo to pambola ma na bosana te filo nanga yo sa mwana ndako mwana kati ya motema fils ditreo waka mama nanga bosana nga papa Joseph kuna pe na Allemagne na ayaya omoni ke na bosana Allemagne omoni makambo ayaya José nanga ye Nzambe nanga bande ko ba bolingo Julienne ayaya nzoka nde ba pionnier peut-être bana ya Allemagne bango mo tala na équipe na bosa dor karanga limbisa nga sorry bande ko ba bolingo bana Allemagne nde bato liboso balobi mama Julienne koko limbisa nga bana na bolimbisa nga papa José nga tellement boza ebele bana liboso babosa na bino témoin na ba fils okobosa na fils aîné na fille aînée Nzamba pambola bino Nzamba kanisela bino Nzamba otikala Nzambe. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Nzambe merci obandaki na biso suki na biso encore une fois merci tola na kimia papa semaine oto bandea sous semaine munene oza Nzambe otikala Nzambe na bondeli na kondima na kombo na Yesu Kristo. Nzamba pambola bino numéro ya mama boyebi yango Dorcas Victoire okopesa numéro ya mama oyo esuki na 06 namoni ndeko moko akomi awa alobi ayebi ne numéro te babenga na numéro nini mwasi na Nzambe napesi yo maloba mama soko ozolanda nga ozala malamu mingi namoni yo le commandant suprême chef d'état-major général ya 6e bataillon ya Fourmi Rouge na kati ya mboka Canada na Ottawa. Nzamba pambola yo papa na la charmante épouse yo na libota no mobimba na pesio maloba Dorcas Victoire. Merci maman. Numéro ya maman ezali 0032 49 21 89 606 0032 49 21 89 606. Que Dieu vous bénisse. Nalingi natalisa pe bala na Nzambe boye numéro ya chambre haute soko beninga na kasita mususu kozwanga te puisque na kozala na reti na prière yangwana numéro kozwelanga ka yango mama Dorcas apesi soko beninga na numéro ya 47 na suka ta mususu ozwanga te ozala mwa passe benga na numéro bapesi suki na 06. Que le Seigneur vous bénisse. Bana Facebook numéro ane tambola liboso ba écran na bino. Que Dieu vous bénisse. Bye bye. Tozo kende kosukisa na loyembo obolinga ngo mingi bana na Nzambe tobina kango mingi ler nyonso yango nde ezomema biso na au revoir biso banso bana ya Facebook grâce bikamwa tokokende kobina nzembo oyo ya loboko na Nzambe loboko na tata.